Nini oyebisa bandeko nyonso oyo babimaka koluka mbongo te, mais ntango mosusu akutani na Delphin, akale ye, abeti lichette mpo ye azwa mbongo ya Delphin, koyebisa bato wana nyonso nini? Nayebisa bango wana mosala eza mabe, mosala wana eza mabe makasi, bazoboma bango fort. Ndenge biso totambola boye, totambolaka partout, komine nyonso nazokende, mais bakuluna ba bato mabe. Mosala wana bazokontinue, bazokontinue mosala ndenge biso soki alukaka ndenge biso toluka, eza mwa bien. Tozoluka biso nyonso, tozwa mbongo, akozonga na ata 5000, alie naye na palais nano asalisa. Komi kaka makambo akotola bamasa oyo boza na na ye moko, aolendela o na terrain, opesa mbongo, napesa mbongo, yo osimbisaki nga mbongo. Ekomi kaka kobenda badeba na mbongo na moko, koyoka bazokisa. Est ce que si okutana na kango? Ah, ata deux fois. Sikoyo ozoka te ndeni se yo mpo oza makasi ya sokisanga awa. Ah. Ah. Wana. Oh, kilo, yaka. Combien bout? 200. 200. C'est là. Ah. 63.7. Ah, excusez, oh, venez à solo. Ah. Ah. Bakosa te boye. Eh. Ah. Merci. Hein. Bonjour papa. Bonjour. Kombo nani? Delphin. Delphin. Eh. Delphin, leka na mwa boye po voilà. Delphin, tomoni ozosala mosala ya baiser. Yeah. Ozobela mata kilo, mata kilo. Est ce que na mosala oyo, ntango obimaka na ntongo, okei kobaluka baluka, eya mpenza na bato mpe bamataka bakilo yango, esali mpe kozwi mwa mbongo ya bien? Ah, ben. Eh, ben mosala. Hein? Eh, ben mosala. Moto akobaluka na mosala oyo azwaka mbongo te. Hein. Mpo tomoni mpe mwa nzala ya na mboka, bato mosusu azotala azwa nanu ya kolia. Est ce que na coopération na cope ya kolia, ata mosusu ozoteka ata bagalette, bagato na oyo ya pese, motu nanu alie te, amata pese, eza facile te. Eza vous devez kobotama te. Hein? Eza vous devez, il faut moto amata kilo po ayeba ndenge santé na ye ndenge ezali. Hein. Sikoyo yo Delphin, oza moto ya mboka nini? Na moto ya Bwende. Ya Bwende. Bwende ekomi lelo province. Eh. Eh. Sikoyo Delphin, oye Kinshasa depuis quand? Nasali une année. Une année na Kin. Donc c'est que si okangisi mbongo ya bien. Déjà nazwa mbongo na nga ebele, nasisa kosomba biloko na nalukaka mbongo ozonga. Ah, osisi deja kosomba biloko na yo, ozoluka sikoyo mbongo ya tike ya ozonga. Ah. Donc wana sikoyo yo ntango okende kuna, est ce que vie yango na Kinshasa ntango oyaki ezalaki facile? Eza facile. Vie na Kinshasa eza facile? Kaka na mosala kaka. Na Bwende yo ozalaki kosala nini? Na Bwende bala kofala mina na kaka na palais, bamasa nde baomata kini, okoma otomela biso na palais, o kini eza boyeboye, biso nobi okomobeta biso masolo, biso nyonso toluka la tomata palais, tomata na okini yango tokomona oye na Loba. Toyenga na paleki na nga, nateka mai boye, nayoka te asombela nga kilo, asombeli nga na bando travaille, nazwa na ekotisa nga mbongo bien, asombi na nga biloko oyo ekoki na nga, nazonga na wana deja mpo bino bovisaka mingi velo na radio. Velo, radio, baportable, bateli na biso wana na bilamba na ngai ya prépare. Na tele. Na portable. Donc osombi deja nyonso wana? Deja eza. Ah, ça va. Sikoyo ntango ozonga kuna, oke kaka obandi kotala TV yango, obandi kolata bilamba yango, to okobanda kosala mpe makambo mosusu mpo ebotelako bilamba mosusu? Mpo soki eza kaka osombi bilamba, ozongi sikoyo na nsima bilamba. Ndenge nakela boye, nakokende, nateki na nga ta portable, na banoluka na nga ta lar, ndenge na mesani alari boye na palais, nakofa na boye mpona luka ta lar. Delphin, oza na age nini? Na 16 ans. Wana 16 ans. Donc oyaki awa ozali na 15 ans. Obandi koluka la na heure wana. Sikoyo classe ndenge nini? Classe kaka ata natanga na nakomi na première secondaire. Bamea bafuta yanga bien te. Baokoka kofuta te. Na kati na kaka boye na ye. Ah. Sikoyo est ce que okontaka ozongela classe lobi to osala baaffaire po osi okoti deja na monde ya, ya koluka mbongo? Okontaka nini, okanisaka nini? Soki mbongo emonani, si bape bazwi mbongo ke na continue classe, na continue nango. Oyebi ke eza na bana mosusu lelo bakóma mpe bato, mais lokola kaka azalaki koluka mbongo, amifutela mpe mbongo ya minerval. Bongo ndenge yo ozoluka, yo oluka kaka mpo na elamba, mpo na TV, to okoki mpe kosala eloko moko boye ekomi mpe kofutela yo classe? Namonaka ndenge naokende boye, il faut nasomba nao bakaye na nga, nanaki obanda ti bo naluka tala naza na tiki naluka la. Nini oyebisa bandeko nyonso oyo babimaka koluka mbongo te, mais ntango mosusu akutani na Delphin, akale ye, abeti lichette mpo ye azwa mbongo ya Delphin? Koyebisa bato wana nyonso nini? Nayebisa bango wana, mosala eza mabe, mosala wana eza mabe makasi, bazoboka bango fort. Ndenge biso totambola boye, totambolaka partout, komine nyonso nazokende, mais bakuluna ba bato mabe. Mosala wana bazokontinue, bazokontinue mosala ndenge biso boye. Soki alukaka ndenge biso toluka boye, eza mwa bien. Tozoluka biso nyonso, tozwa mbongo, akozonga na ata 5000, alie alie naye na palais nana osalisa. Komi kaka makambo akotola bamasa oyo boza na ntina ye moko, aolendela o na terrain, opesa mbongo, napesa mbongo yo osimbisa nga mbongo, ekomi kaka kobenda badeba na mbongo na moko oyoka bazokisa. Est ce que si okutana na kango? Ah, ata deux fois. Sikoyo ozoka te ndeni se yo mpo oza makasi ya sokisanga awa. Ah. Ah. Wana awa kaka na Kinshasa? Awa na Yolo, awa na Yolo, opeki pesa mbongo na biso, soki bosimisaki nga mbongo. Bozwa. Boya boya na komplike mbongo wana, bayoka basimbi nga, babotoli nga eloko. Ah, nasiliki mabe, naye kokanga bango, tokuta eloko oyo, nayoka bakati nga lisolo. Basoda bakangi biso wana, babimisi nga, bapesi nga mbongo na nga, bango batikali. Sikoyo nani azwaki soin na yo ntango ozwaki pota? Eza na paleke na wana ye, toyaka mbongo. Ok. Voilà, Delphin, est ce que boyaka na moyen nini? Boyaka na moyen nini? Na voiture, na moto, na avion, na bateau? Bateau to oyo babengaka nini, balinière? Na balinière na bateau toyaka na. So bacondition ya babalinière wana ezalaka nao ndenge? Condition ya babalinière wana, koya nango ezalaka risque te? Mosu ezalaka risque, bokoya boye, epanzani na nzela, ata national boye epanzani. So oyebi onage te. Yo oyebi onage? So oyebi onage na okufi. Ça va. Portable esi osombi, oza na numéro ya téléphone? Yaya, naza nasombi na telefone te, yano moto. Ah, ok, ça va. Sikoyo so tongi tomona o, tokomona wapi? Bokomonanga na Kingabwa. Na Kingabwa, na Pakajuma? Te, kota Grand Monde kuna. Grand Monde nini? Grand Monde ka yango Pakajuma te? Yango eza nde. Ah, Kingabwa, ok. Ok, ça va, merci Delphin. Soki neti balingi babenga yo ntango mosusu, mwa mosala moko, mwa aide moko to eloko moko oyo ekosalaka babenga yo, bakobenga na numero nini? Nga mpe naotama na telefone. Oyo kaka ya, oyo kaka ya ata ya ndeko na yo, opesi numero yango. 082 79 80 615. Bandela yango lisusu. 082 79 80 615. Ok, sikoyo nangi natuna motuna moko. Yo ozalaki na Bwende, ovandi kuna ti okomi na 15 ans. Na Congo awa esika nini yo oyaki komona courant na miso? Na Bwende ezali courant? Bwende eza te, na Bwende ezaka ba groupe. Courant eza te? Nde yo oye komona courant kaka na Kinshasa? Yango mpe loo sango bomemelaka baninga na Bwende kuna courant. Babetela bino ba tapage? Eh, Kinshasa eza mboka moko ya eza danger. Toya boye eza osutuka boye, Kinshasa eza eza opela. Eza opola? Eza opela mpenza. Voilà, sikoyo nini okoki koyebisa baoyo batikali na Bwende? Eske yo mpe okomemela bango vantard wana bato bayelaka bino, to yo okoyebisa bango sembo ke Kinshasa eza nango mpe na pasi, mpo bamisusu bandeko no mosusu bazokumba bapuswa bafulu? Nini baokumba bapuswa, bazwa typhoïde. Bazwa typhoïde. Bamosusu bazokufa. Wana aye mpe alula ye kaka Kinshasa. Siko nini oyebisa baoyo nanu baye te? Na oyebisa bango ka maître, Kinshasa eza mabe, totanga na biso kaka. Soki oza na mposa oluka mbo, oluka mbo na pala na Bwende to na bambandaka, okei osali mpe kuna mpe okosala peshe, okosala élevage, okosala mabaya, makambo ebele ya menuiserie, tout et tout. Mpona nini ezalaka kaka bino nde bato boutaka awa bomemelaka bango sango ya mabe? Biso lomela bango sango mabe te, tolela bango sango mabe te. Bango nde ndenge bamosusu baya liboso nde nayaki na intérêt ya moto. Nazala na posa na na nazala na posa na ta bamasa nde baye kodondwela biso na pale nde naokamwaka. Yango wana obi nga mpe fo nakende kaka. Ça va, merci. Oh, kilo, yaka. Combien bout? 200. 200. C'est là. Ah. 63.7. Ah, excusez, oh, venez à solo. Ah. Bakosa te boye. Eh. Merci. Hein.